Coucou la famille, bonjour ou bien bonsoir selon R.O. et Zoya Okuta Bino Bandeko Nangai. Lelo tozo la kisabino bandeko repa moussousou te, tozo la kisabino kaka madesu. Ndeko nanga repa moussousou te kaka madesu. En tout cas na madesu na biso nini oyo totie. To sokoli madesu na biso bien, tout d'abord faut sokola madesu na yo très très bien. Na kamati kaka comme d'habitude lo lenge oyo na yebi sakabino na kamati papa chef nanga ibomoni na place ya mungwa na tie na kati ya nzungu nanga ina kamati kid magie na kamati feye na kamati ai na kamati matungulu na kati kati na tie na kati ya madesu nanga na kamati pe mafuta na biso ya mbila bandeko na bwaki ndambu na kati ya madesu na ngai. Alors yango yo bandeko madesu na ngai na che yango na moto pona esala nini ebanda kotoka. Na tiki madesu na ngai awa ebanda kotoka. Bandeko na ngai mwasi yeba kolamba ezali très important. Tozali ko tira attention na nini? Madesu batokisaka yango pamba te. Yango to mona ko lie loko pa ya Hélène. Lero okende kuna pa Christine epesi lolenge mususu. Gu eza ndenge mokote. Pona nini ba tekniki ya kosala musala ekesani. Madesu batokisaka yango pamba te bandeko. Madesu na yo sokola yango bien. Tia yango na nzungu. Ovandisi yango kelike minite. Kamata biloko nyoso na lobi na yo chana kati. Kamata kibe, maji otie, fey otie, matungulu otie. Biloko ya mike mike oyo yo lingele laka o yebe za bepisi. Tia na kati bandeko, eto kalolenge moko. Zana misuso mwona pa lingane, so mafuta mbila te. Yo tia yango kaka pona, eto kanyo sombala moko. Soko lingama, neti nga mama ana na lingama mafuta mbila, na tia mafuta mbila. Soki yo lingaka no mafuta mbila te kocha mafuta mbila te. Tika yango etoka nyoso. Basolo wana bandeko, bandembi yo banini. Tia yango nyoso mbala moko etoka na kati. Tango tiki yango bandeko etoka nyoso tu na kati. Lere ko bela okomona ke eke bimisa solo moko ya kitoko makasi. Tunga na yango bandeko guna yango eko zala kaka. Na kati ya madesu te. Metoko mona guna yango. Eko kende mbala moko bandeko. Guwana eke kota mbala moko. Tina kati na madesu. Eke kota bandeko. Yango wana lolenge. Tosaliko lakisa bandeko. Pona baka mataka. Emplise. Eko sala bango malamu mingi. Bandeko nanga iko yeba kolamba. Eedaka makasi. Me yo mwasi soko zali ko yeba ko lamba te ezali defo makasi pona yo. Alo bande konangai, siko yo nini oyo to lingi ko sala. To kamati bandeko, madesu na biso to kangi yango. To zali ko kanga yango. Fona meko la mifinu koyo banzuru sala neti kukana. Se sa. Lolenge to kangi yango boye bandeko. To tiki yango sala nini, evanda na yango, epema, esala ka mosala na yango. Me mwasi bandeko nongai, avanda ka pamba te. Yo vandi kakae, okolekisa bata ebele pona kuizini na yo. Mwasi foye bako rachete tamme da l'entretan. Batu balie biloko ba moni yango ezali guma kasi. Bande konangai ngai wana nasali ko pelisa lisusu. Recho mususu yango yobo moni ekopesa rouge na pelisi yango. Bomoni bino moko epesi rouge. Alors na zwi nzungu nanga bandeko comme d'habitude na che mama ana. Na linga kapenza bikalungu mingi te pole rezo kima kima wane bebi saka resho makasi. Alors epesa kamusala mingi. Bande kona ngai ngai yeyo. Siko nazo sala nini nazwi mafuta na ngai yangoyo. Sunflower
ndenge kana ebisaka bino vegetable na kochawo ya mbala moko wana malamu me na kokalinga babiloko neti cho esenga ka mingi sunflower poto batela bandeko ba santé na biso l'air malade ekota kana nzoto pona kobimisa yango ekoma ka problème boye bi ba exercice prier sala boye jene beta boye senga ka sacrifice bandeko du tango nanu ekotite maladi tango babate la kanzoto mebie de me bomoni na che mafuta na ngai na madesu na ngai na che mafuta bandeko na nzungu pona na salela sauce na ngai mebie de me alors na kamati ba onyo na biso si na kata ki yango bandeko na ngai nazali kocha yango na madesu na ngai na uili na ngai plito na kamati mafuta na nga oyo bandeko na tie onyo na ngai ezalaki mibale oyo ngai na kataki alors na tie yango bino nyoso bomoni na tie bandeko na ngai bomoni na lambeli na nga mutu na sunflower me na tie na ngai tio te po na lingi na nga lolenge wana te yango yo na tie yango na nzungu bomoni oyo eza ai mbuma na ngai oyo bandeko nazali kosala yango na kosopa yango pe kaka awa na kati na kosopa na nga na kati mebiene mepona ezali sauce oyo ezwaka tan oyo eumelaka ba ai na ngai ekopanzana na yango na kati yango moko bandeko ekopanzana eza nango eloko ya makasi te donc nakobwaka na ngai yango kaka na kati kuna akopanzana na ye alors bandeko na ngai nasali ai na ngai comme il faut na zui yango yango na bandeko bomoni nabwaki yango kaka kuna na kati kwesala ngai malamu mingi bongo bandeko tozali kosala neti toali kosakana me tozali kosala ba mama tozali kokende bandeko na ngai na sauce na biso wana tozali na biso kaka koyekola e lolenge kaka tolobaka mwasi kitoko na yo te mwasi base na yo te liputa na yo te me koyeba kolamba bandeko esungaka mwana mwasi yeba kolamba eza na bandako mosoko komona papa yebi ngutu kolamba makasi koleka mama eza defo bandeko biso twana biso mindele te mindele basi na bango ebele bayebaka kolamba te bapapa mutu balambaka bandeko biso twa mindele te toza batu mwindu toza batu mwindu bandeko façon d'être na biso ekeseni lolenge na biso ekeseni bandeko yango wana mwasi foyeba musala ezali très important na kati ya vi na yo bandeko na ngai bomoni eumeli ngutu te ebandi kotoka ngai eyo na tie ndembi na biso bandeko na tie ndembi toujours nazoningisa me bien aimé nazoningisa na ngai bepisi bamboka na mboka ekeseni bepisi nazoningisaka nazoningisa po esala ngai bien makasi na lantreta bandeko madesu na biso pe kuna ezotokaka nango madesu na biso ezotoka ekosala malamu mingi ekosala malamu mingi bandeko koyeba kaka koracheter ta esalaka malamu makasi koyekola kolamba bandeko esalaka bie makasi sikoyo tekniki nini lisusu oyo tozopesa awa eza na bandeko mosusu okomona kolamba madesu moko ebeli moko ebeli te bozomona yango nde tozopesa suu tekniki moko tomoni awa tozolakisa bino yangolo tofongoli nzungu ya madesu na biso bomoni ndenge ezotoka nzungu sikoyo etoki mpenza makasi lolenge etoki bongo sikoyo nini oyo tolingi tosala
tozela ki etoka na chaki bouton ya machine na ya machine na ngai donc il réchauffe ti na suka po pesa ngai moto makasi po madesu na ngai toka lokola bande ko madesu na ngai toki na diminé na chaki na 6 siko na chena katikati na chiki yango na 3 po madesu bande ko bela kana moto makasi te na moto makasi yango sala kake madesu ekoma moko ebeli te foko linga kotika ka madesu na moto ya muke ezobela ka na vapeur wana boko mona madesu penza ko bela très bien nyo surtout eko bela kitoko makasi bandeko madesu yango wana ezo continuer kaka kotoka koto yo pe biso tozo salaka sauce na biso ya madesu po esala biso malamu makasi nyoso oyo pona mwasi osi la ko racheter tana yo alors bandeko na madesu na biso biso yeyo tokoti sikoyo na nini tomate oyo yango tobengaka tomate ya pele bomoni bambumangutu yango oyo tomate ya pele bandeko linzanza nanga sina fongo na sokolaki yango alors na fongoli bomoni na fongoli yango ngai wana na tche yango nyonso bandeko na tche tomate nanga nyonso ezali sa depa ya quantité oyo yope ozo sala soki bandeko nanga quantité na yo eza moke kotyape nyonso te osoko tye nyonso tu okobebisa bandeko na ngai okobebisa biloko na yo ekosala malamu te donc biloko oyo yango tozoloba mwana mwasi ntango mama azolamba talaka ezali très important mpo na kotala ntango tozali koyekola makasi mpo yo koloba mama ana namonaki atyaki linzanza ya mobimba eske madesu kantite ya mama ana yango yo mpo ozolamba ya plus ou bien ozolamba ya moins ou bien ozolamba quantité ya mama ana biloko oyo esengeli toyebaka yango wana bandeko nanga bomoni tomati na ngai ezotoka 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 bandeko bongo na longwe na tomati ngai wana naza siko na tomati na ngai oyo babengi ya concentré concentré yango oyo tantôt tobenga yango tomate purée ye wana concentré na bakisi bomoni yango bandeko nazo fina nazo bakisa awa me nazo kotya nyonso te yango oyo yango bomoni natye nyonso te natiki ndamu c'est ça nazo ningisa toujours bandeko nazo ningisa na ngai nazo ningisa toujours nazo ningisa bandeko lolenge na sali boye sikoyo nini oyo mama ana alingi asala a part be gradient na ngai oyo na chaki na kati na madesu na ngai bandeko na ngai nazali toujours ko continuer kotyape kaka begredie na ngai na sosi na ngai eza teke lokola na tyaki ale nakoki kotya lisusu te begredie awa non avant natya begredie na ngai nasali nini bandeko natye mai bomoni yango nashofaki mai na ngai nalingaka na nga mpenza kotya ya pio te bandeko tya mpenza mai bamadesu mosusu omona ozoli yango ezobima ngai ezobima ngai mpona nini batyaki mai komi lifo te supu ya madesu bandeko ezwaka tan madesu supu nango bandeko sosi na yango dizo ketoloba supu ezwaka tan soko ozolamba ya mbangu mbangu ekosimba te bandeko ekosimba te bomoni na sosi ya madesu na ngai bomoni ngai ye oyo ezali biloko na biso torapaka muscade ndenge boyebeli comme d'habitude olingi osala yango pembeni apres otye kaka yo
soko lingio beta pe kaka mbala moko bandeko nanga inakati ya place ozo sale la source kaka yo ezo senga ka ba capacité na yo bandeko nanga bomoni to che muskali na biso nazo continuer nanga ko rapper mama ana zo continuer ko rapper aussi pour taka moto te sale la pa imususu aussi pour taka moto yoka ka moto koyeba oche na likolo na kati ya nzungu bomoni na che muskali na biso bongo na ko che muskali na biso wana bandeko toko sala sikoyo nini na miniti oyo lokola kama ba vapeur ebandaki ko bima ngai wana na zui eloko na ngai ya moto ne loko na ngai na saeli muskali pona lingi na ngai ko pedre loko te na lekisi mai likolo nango bomoni na ba muskali ekangamaki ekotinga kaka na kati ya nzungu. Allez, l'air na longo et na muskali na biso na zo tchaka kibi magi na ngai bandeko na ngai bozomona olingio sala yango pembeni osali soko lingio tcha bandeko na ngai kaka awa na kati otie ezo dependre kaka na capacité na yo bandeko mutu na mutu amiyebi pwana ye azaleli makasi na pwana azaleli makasi te bandeko nanga amiyebi bandeko nazwi muskadi nanga bomoni ngai wana na che muskadi na nini nangai na che muskade na che kip maji cinq kip maji bandeko na che naza toujours ko continue sikoyo nazo kota na fei kuna pe na chaki fei na ngai awa pe bandeko na che bomoni na che misatu popa ezo tokela na chaki mibale ngai yo na silisi na ngai koto bomoni bandeko secret ya madesu na biso yango donc to sali nyonso esengeli to sala kolamba eza nango compliqué te oh soki bandenge nini eza nango compliqué te bandeko na ngai toutefois ndenge kaka nazoyebisa bino ndenge nasali sauce na ngai yango yo nasali yango siko na osala nini na diminuer lisusu moto na nga mukeme o lokola eza nango kaka sauce ya sauce na tiki yango na cadre bandeko na tiki yango na cadre yango yo ezotoka ndenge ezotoka bongo bandeko na ngai olingi otiki polele ebimisa nanu solo ya ngai ebimisa solo ya ngai ebimisa solo ya ngai ekosala malamu mingi olingi na yo pe bandeko ofiniki na yo neti mufinuku na nga oyo bomoni eza na kamwa lidusu ndambu boye kamwa mupepe kebando bima nango kaka na finiki nzungu na ngai pona na conserve kamwa biloko na nga tsunga na tie ndenge sali bo bandeko na tiki yango madese ezotoka koto yo pe sosi na ngai ezotoka eba yebela alors l'air sosi na ngai e na komona ke ngai esili ebeli na kosala nini na kangi yango na tiki yango pembeni nazo zelaka madesu ale l'air na komona madesu na ngai ebeli bien na osani na kosangisa yango omoni donc na racheter mbala moko temps ke ndenge bandeko msu basalaka azeli madesu na ye nanu ebeli sima bandi kosala sauce bo soko zana tana yo neti nga mama ana na kendelaka boye mpona racheter ta po tangu kuna ezobela na zali su na miniti ya kopedre te kote sauce sauce eza deja pre ou bien ready donc c'est comme ça bandeko a suivre merci beaucoup. Bien la famille biso wana bandeko toye to lakisi bino bandeko na ngai bomoni madesu na biso ndenge ebeli bomoni abeli penza très très bien madesu na biso abeli kitoko bongo ndenge abeli bongo bandeko to kamati sikoyo sauce na biso yango yo to sopi nyonso
Sosi na biso nyoso tu na kati ya nzungu. Tu sali nini? Tu baloli muke. Bomoni bandeko. Tu baloli. Tu baloli yango po sala bien. Yango yu. Donc tu rochana biso ngutu lisusu mayi te, nini te, eloko te. Bomoni madesu ndenge bimi. Madesu e bimi très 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 bien, très kitoko. Je pense que bino nyoso bozo mona. Ler na balola ki madesu nanga pupu. Kamwa mayi na bakisa ki, mayi yango, yango wane zali na yango. Du na kubakisa nanga lisusu mayi te bandeko. Do madesu na biso. Lokola sauce ezalaki déjà prête. Donc ezelika ka madesu ebela bandeko to sangisi na biso mbala moko. Botala madesu na biso. Ona linga ka madesu pembe te. Ekufa ka potopoto we. Te ndeko nangezaka kisaleli na yo. Eza nango saleli no ndeko. Bomoni biso yeyo madesu na biso tulambi yango. Tokochana biso eloko pembeni. Na kati to tchena biso eloko te to lambi madesu na biso. Tuko mepe oya linga kako tche eloko, akoki pe ko tchape eloko na ye. Me to lambi na biso ango bongo to tchena biso eloko te me. Ozomo na madesu na biso. Eza moko moko. Bozomo na ndenge na zo balo lango pobo mona. Poto poto te nini te. Siko ndenge salibo e bandeko na ngayi. E bala ni na ndenge na baloli yango boye. Ala ona ko tika yango kaka pona kelke miniti kaka. Eke ume la lisusu te po madesu nangeke kufanga poto poto. Nazo tiki, na tiki kaka muke po na sauce nanga. Na madesu nanga yi ebalana. Ebalana muke. Yangwana na tiki yango. Je pense kendenge zabo ye. Nazo kamwa tomati nanga yi oyo. Ezu nga yi nanzila nzila. Eka nga minanzila nzila. Nazo wango ese nanga bie. Tout fait nombre. Bon, moi, je suis là, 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 je veillé. Là, je suis là, je suis yo. Pona suis là, je ziki déjà. Je nango là, je difera. Là, je déjà ya je suis là, je suis là, je alors na je suis là, je suis là, je suis là, je suis là, mais ce qui sort, c'est que je suis là. Je suis là pour 7 minutes pour kanga moto. Mais le quoi, je suis là na madesu na za sir na sauce ba 7 minutes bandeko na kangi yango yango ebeli moko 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 très kitoko makamuni ostubie moto alepe madesu asepeli kitoko. Ya boyo ozana posa musuni na yo okocha musuni na yo ozana posa loko na yo oche na yo. Mais mama ana prefere ane boye na tumbito na kalinge loko na nga pembeni sana ngai malao mingi. Donc c'est ça bandeko na ngobo monike to lakisi modalité bepisi ezali ba sorti ebele lolenge na lolenge oyo mutu alinga kacha meboka ni sate bepisi kaka mute bongisa ka biloko mama foza la pena tekniki na kati na yo bandeko na nga to mona ni na sani a suivre. Bien la famille, bomoni bandeko, madesu na biso ndenge bimi, finissage ya madesu na biso, yango yo bomoni. Bandeko nangai, ezwi ata eloko moko te. Oyo ezalike, oto cha eloko boyo, oto zongisa boyo, oto beta boyo, teme botala madesu na sani. Madesu ebimi kitoko moko moko, supe kangama kangama te soki ndenge nini, vraiment léger. Donc kitoko makasi pona kuliango. Bandeko nangai, toye baka kulamba. Soki Jésus Christ azongite, tokokuta na bino na numero mususu ezalaki bongo ngai servante na bino. En tout cas, babo na petit na bino bolia na molimo. Oyo nyo sto lingyo lela yango yo fufu kwanga loso toujours yo. Oyo nyo sopo monyo chana pembeni toujours yo oto bengaka accompagnement. Que Dieu vous bénisse abondamment. Tokutani bongo mbala sima. Babizu na bino. Bye bye.